Ok, le 10, il faut pas manquer. Je suis invité chez Djonga. Voilà. C'est du show. 8e anniversaire ya chez Djonga. C'est Djonga. 14 rue Pointe de la Pointe de Noisy-le-Sec. Ok, donc, il faut pas manquer. Ma people avec Roi David surprise pour Si. Avana beta. Il faut napelisa mwinda. Ah, ma people. Avana lia biloko yo. Il faut napelisa mwinda. Namona biloko ya ngevu ngevu biloko. Mama zoyoka soni. Ah, nakopelisa yango na nko. Mama zoyoka soni. Bakoyiba ba biloko ya sika bakoyiba. Biloko yango ya nga e to ya nga te. Ya yo. Le 10 boya boko comprendre. Le 10 août. Ekobeba mingi koloba eza. Alinganga kaka bongo. Akakanga kaka bongo. Na liboma na ngai. C'est la magie yo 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 yo. C'est la magie yo yo yo. Boya koyoka ba biloko yo, ba biloko ya sika eza. Le 10 bolali, le 10 août tokutana wana Noisy-le-Sec, 14 rue de la Pointe.